mbote na bandeko nyonso bazali kolanda biso lelo tozali awa na studio na présenter ngai kombo na ngai Neige nde tozali na interview ya munene na musala na nkolo Pasteur Charles kuboni mala mama bueno Neige toza madame Pasteur nyokoli biso tamulai tozoluka yo tobenga boye tamubulu en tout cas tozongisi matoni na Nzambe amen ndenga disoblige pe latana. Amen, maman. Okay. Pasteur Chako, neni santé? En tout cas, santé qui m'est allé, Nzambe na biso zobate la biso. En tout cas, tozana ngolo na ye donc il y a pas de problème. OK. J'ai vu que c'est quand même bazali moi un peu d'autres causes la moi déranger mais en tout cas en général tozana so malamu. Oui, Pasteur Chako, lelo penda ezali mokolo na yo tolingi toyeba point de vue na yo. Yambo question na fait boso Pasteur Chako toyebi ke ozali pasteur nde tongai toyeba carrière na yo ya ki pastoral obanda yango ka papa ya molimo na yo nani yango penda tolingi toyeba po toyebi ba pasteur susu surtout awa na poto na Afrika azalaki na un frère maintenant comme na poto ambamo ka mibambi titre wana ya pasteur yango tongai toyeba penda pasteur carrière na yo bandi yango ka. Ok, merci maman Agnès. Nasepe na mutuna wana ngai musala Nzambe na bana kaka awa na poto te ngai na bomana na ngai anoki na mama na ngai l'église babengaka Nzambe malamu. Nani epa papa adi na bala. OK. Na boye ndenge ezalaki wana ngoni babipi baperiode na ba 81 82 wana nano penza ozonika ko otika mama kaka na église mais yo moko pina tuko oza pe oza bon mama so les alte na alors et ko sala imo pe na question na catholique kaka ni mwana na zonga ka bo donc alors mais et osala mama bona na ba nene 91 tant mama na nga penza abela kinga pe na ko bela makasi nde mama kulut na ngai que son âme repose en paix. Yende mutu aye côté ya biso sango malamu abikino lokola mwana zobela yo pe papa problème ko bela bela boya ko ndimila Nzambe ya sikatenda. OK. Ngalobi bon oyebi suki mutu pe akomu na suka kuluka ata baba bambe pe panga nga okendeka kaiba est-ce que za ndenge nini? OK. Nde tokoma ikiwa na mnataye wana mais tokomi kuna bandi ko sipeso ke non eza Yesu nde azali Nzambe ya sikatenda azali Nzambe te azalaka mumu ya Nzambe azalaka esclave tout ça bona boye donc Nzambe nde osala kati na ye na biso bien pe mama Agnès babondi mpo na biso wana na 91 wana ezali na novembre 91 babondi mpo na biso nazongi na ndaku naoki kimi ekoti na nzoto naoki malamu na bandi kosika na biloko kolia mama lobi mais c'est que il y a du sérieux c'est que Nzambe azosala kati na papa oyo nde nakangamaki na église wana nanona nde papa oyo ozoyoka sikatenda apôtre sikatenda que son âme repose en paix aussi ye pe asa atiki biso na ba 2005 nde papa na ngai ya molimo oyo atiaki nga loboko nanona nde. Oh, Pasteur Charles. Donc, yo bimeli penza et pas ya Pasteur. Oto yo kaka penza kuna na Congo. Pasteur Sikatenda. Yende papa na ngai ya molimo. O achenga loboko lelo bali kubya ngai mosakolishako. Banda nonande. Depuis nonande ni nazali pasteur. Za ba bloko teke na kaka boye na bani ko fabriquer te. J'ai une source. Nazali Melchisedeki te. Nazali mosali oyo na uti na source penza. Soki po bengi na kisasa bagoso ke non bato so ake va ebele ba yebi mosakolishako. Pour na kamina ba église ebele na Dieu vivant. Nzambe na nzana ngai pe afungoli ba paroisse pe ebele na kati église ya Dieu vivant. Donc nazali source ya Dieu vivant papa na ngai comme na sikatenda ya Jacques mais assez akufi. Na sima na ye pe prophète ne maye kozwa nani mukumba wana ikizo kine se liboso donc mama ngai naza na source na depuis nonande nde nazali mosali ya Nzambe
ti lelo oyo nakasi na kumisuko na 30 ans ya carrière na comme pasteur. OK. Eza masolo te, eza likambo oyo obengi na kisasa na ekoyebi soki no toyi mosakolo chaque akamba na Kikwiti, akamba boye, akamba na Lemba 5, afungola l'église ebele bakoyebisa yo, eza masolo te. Donc c'est comme ça naza na source na ngai 30 ans comme pasteur na 2022 oyo nazo kusta sikoyo. OK. Ah pasteur, en tout cas koyoka yo ke obimeli penda papa na biso esali biso esengo makasi. Merci maman. Po na mokili na kotala ba pasteur boko mebele tozoyeba susu te bobimeli wapi outi wapi mais lelo ti opesi biso témoignage oyo Nzambe abakisila yo mingi. Mais pasteur, oya na yo awa siko na poto awa na mboka na Canada ntango okomaki mbala moko oyaki directement na paroisse oyo ozali kokamba obien okomaki na quelque part nsima nango nde oyaki kobâtir toni toyeba trajectoire na yo kolongwa na Afrique oya awa na poto. Merci maman na ngai eza motuna kitoko makasi na kobanda kaka obina banda nde na komaki na poto awa na boye mosala tozosala sikoyo tobanda kaka boye te mbala moko na ye mbala moko nazalaki passer na kisasa pe nakomi kaka passer mbala moko te esika bayambaki ngai boye ezalaka soki moto nyonso ye na poto oza eloko te bandeko bayi koyamba yo ya kobanda epa na biso to boye bayambaki ngai na bandeko mibale awa na Edmonton ezalaki ndeko Jérémy na ndeko Chanel bango nde bayambaki biso ngana mama mosumi na ngai na ndako na bango bapesi mpe chambre po tokabola tokutaka bachambre na boye nde Chanel moko na bango Chanel nde esengaki keno pasteur Michel na komema yo na église sika camarade na ngai asambelaka. Alors nde amemaki ngai na église oyo ezobengama na Redeem. Kaka ye moko Chanel nango mpe kaka abamemanga na Redeem amemaki ngai na église moko Songolo. Amemanga na église wana Songolo après abaki bon ça va dimanche oyo mpe na komema yo mpe na esika camarade na ngai asambelaka. Alors ngai mpe nde nakendaki nde bakendaka kovisite mais église ya Redeem nayebaka obanda kala depuis Nigeria po ngai mpe boye mama merci mama mpe ngai mpe nazalaki ntango naza na Nigeria natikala kokende na Redeem ata mokolo moko te nanayeba kaka sango nango kaka boye nazalaki mpe pasteur mpe na Nigeria na église ya God is Good Forever Church. Dieu est bon pour toujours. Il y a pasteur Daniel Kapinga na mandeko travailler nepi na Nigeria na ndeko apesa mope ya Redeem mais nateko kwenye Redeem ata mkono moko te mweza menena sala bwene na mbasala mais tango na yeko ya awa nde Chanel so na yebi Redeem ezali Chanel nde mutu amemanga na Redeem na komi na Redeem mwasi na nga bandeko azalaki na musala na boye nina kine ngai moko na komi kuna namoni ke asamba lobanda nazoleka na awa tokende liboso. Alors mwasi na nga pa ye na yeko se mwasi na kino tukangama nesiko tomoni ke solo lobanda mbe ezoteyama nalobi te ke bango nde baleki bato sutu te mais ezali oyo nga namonaki nasepelaki keno tokangama esika wana. Alors nde tovandi nga na mwasi na nga esika wana navandi na kati ya église ya Redeem depuis 2012 lokola mongina na kati ya ban. Bon, pasteur, nous on a eu tant on m'a qui on s'est présenté comme pasteur ou bien benza au vanda qui na yo bango moko ba notaki et loko moko kati na yo. Merci maman, très bonne question. Nga na mibombaki na ngai. Mibombaki nazwaka na kati ya église. Na vandi ka lokola mondine na yaka na ban tout ça bona boy. Suko ezalaki na étude biblique. Oui. Étude biblique. Étude biblique, tu as l'étude biblique. Nde komoko out na ma question na étude biblique. Dans on a pesi réponse. Nde ba tous bazala ki wana ba beti maboko. Ba découvrir. Mais on so a pesi oyo. Ezandenge mutu ba tso mutu to la différence entre kondima na elikia.
Ok. Ozomona espoir donc c'est dit que espoir les amis qu'on appelle amis. Mais ça va croyance ça. Oui. Il faut la où eza croyance ni. Oui, Tant on a olimbola wana ke kondimeza boy. Il qui a pesé le boy. Mbala moko ni ba ko découvrir que non. Moto yo aza mosala. Oui. Ndende kunga bengaye. Apindeko. Oni na en tout cas c'est parce que tu vois que mosala ngabino naza mosala ya nzambe. Mbala moko rapport ko eketi epa ya mota mosala boso. Oui. Nde banda mukona ko be ngai pastor Chako. Mais pastor Chako aza na kati ya ba na sali 6 ans. Oh, 6 ans na kati ya redeem na vandi lokola mundimi. OK. Ndenge mutakenda kana église ayoki lobandambe azongi na ngai na mwasi na ngati sali 6 ans awa. Pour mon redeem eza église te ke oyebi bamoko komi pasteur eza lipa na nguba te. Oui, eza munene. Na 6 ans onga na vandi wana. Mukolo moko tunasenga kike kopesa ngai programme tona sala bona boete. Mais na noko na pe ba msupe bazo ya pe aza ne passer pe ayene pe wana pe a se présenter ba no pe sa pe ko kuma la pe te ko za serviteur mais ngai o vanda no batela ya observation ya botala nanu oui oyeba isika mweza ndenge nini soki akopesa ngai ngolo ikina sala pe nzambe mapesa te soki pe na za pe kaloko na mundimika ka boye ikamweza ka kozaka na boyenge bini kokina lola ne secret yango wa tovanda ki na nalobaki awa tozalaki na étude biblique na moke bimaki wana nde ngai napesaki réponse wana bato nyonso bazalaki wana basepelaki makasi nde esika bayaki kodécouvrir ngaki nowi moto azali mosali ya nzambe alors mbala moko malgré badécouvraki wana mais ngai nazala ngaka koobserve kaka mosala kaka ndenge ezali eye kosala mpe cours ya badisciple mpe ye nakoti yango nakoti na cours ya badisciple na sisi mpe nazwi mpe certificat na nga mpe nazalaka na kati ya banka kaka lokola monene alors baza na systeme ya kofungola mpe bapriere lokola baétude biblique na bandako tosalama barotation wana nde ozala kuna ndeko mwana kama biso aza mpe mosala nzambe baselile wana nde bon alors ndeko mwana kama biso komona ndeko fola aza mpe motu ya mboka oyo ya Nigeria andeko kama biso na baselile wana baétude biblique ya bapokwa wana tozopartage eza kaka yopesi mwana ekanisi kaka ndenge wana ngai mpe na ndeko kozaso nayeba nyonso mpo ngai nayebaki nalemeba mwana kati ya priere wana po ezalaka soki bamemi oyo mpo fomema mpe kote wana naza na témoignage nyonso ayebi ke mosakoshako amema bato alors ani komema bato wana mpona bakoloba nzambe tout ça aye kosala mpe kemo ngonga nzambe ekoki na 2018 sikoyo foto banda mosala alors nde tobandi mosala inauguration esalami le 9 septembre 2018 donc le 9/9/2018 tobandi mosala nabandaki mosala oyo na bato à peu près 30 kaka le même jour oyo ya inauguration wana baimage ezali omonaki bato bayaki oyo nga amona natala baimage yango nakanisa bandeko nyonso bazolanda biso baimage oyo mpe koleka bokotala mpenda ya inauguration wi tomonaka yango namona yango tuka yo momonaki yango bato bayaki mpenza ebele epuis bato ya communauté congolaise vraiment en tout cas basoutenaki nga mokolo wana nzambe epapambola communauté na ngai baza na bolingo makasi ezala bapaster mpe ya communauté congolaise bayaki ebele koya kosoutenir ke no mwana mboka mwana biso ndeko na biso leki yaya baza kobondela sikoyo mpo na ye mpo abanda awa bazalaki baye kosunga mpona mama nde tobandaki mosala wana donc tobandi mosala nano bayebiso wana plus de 30 personnes tobandaki mbala moko mosala tozokende liboso donc c'est ça au moins église oyo nazwaki ta ya 6 ans ya en tout cas merci mingi pasteur tozali kolanda mpenza quand même ozalaki mpenza na temps ya observation mpo otalaki banda 2012 ti 2018 nde ye kobâtir mpende église nzambe akanisela yo ya mingi mais pasteur tongai toyebaka eloko moko toyebi ke ozali kokamba ti lelo kozala leader responsable ya litonga ya monene ozokamba kati na ville polo badifficulté nini okutani nango
awa surtout na biso na mokili na biso ya poto awa. Merci maman. Maman Nes n'a pas molo makasi. Tu n'as quitté au maman. En tout cas vraiment ça va pas molo makasi. Maman musala ya nzambe toka kaka musala ya nzambe. Ndio mona kaka makamoso za na Kongo ya nzambe za la ka sukali kaka. Oui. Zokane ba Kongo bololo pezali bangai pezali makai o ya mbilu pa olebo bike o nzambe oyo nini boyo natika to na kele wow. En tout cas ya malamu ezali pe ya ba difficulté pe ezali surtout kondima oyo na yeko mona pe awa na kati ya Occident. Oui Mama ezali kamali sécurité. Ça dit que vraiment il y a une photo senga et pas ya nzambe ayo ke la biso mawa biso batu oto na photo zo mona ke we na photo ndenge ki c'est dit ko komesika moko oyo batu so ko komate to komesika moko o ke liwa ezala kate to ni ezala kate batu toza na ignorance na mingi ya ona che toza po biso toza kata mboka oyo. Oui okomona mutu azosakana na kondima ondele na tondele ti ele moka ozo ondele ke bayi koyebisa ye likambo te bayi kolakisa ye te bayi koleposha te ke likambo oyo boye eza boye te sala boye te donc loka aza na poto aza libre ofutela etikete opesa ye visa te eloko moko te sikoyo koyebisa ye nini alors tokutana badifika mingi mais baoyo nzambe mpe bazali oyo déjà nzambe asakalinga bango déjà depuis Afrique. C'est pourquoi maman n'a pas bombe la haute. Mon tour a qui formation à Bonzambé depuis Afrique. Oui. Connaissance ça ça na awa au moins on a différence. Par rapport à mon tour aye ayo ka ke basamba la ka payer Yesu bon na prier paye ka na loyenge wana aye ne wana. Donc il faut azo ça ndenge ya lingi yo koyebisa yete parce que yo ko salelo comme côté aza protégé aza boy tout ça. Alors bah vous allez bien maman mais malgré cela biso to telemi kaka esika moko wana kati na boyenge beni côté ya solo esika likama malamu ezali esika libunga to la ke o ezali libunga to la kisi soki oyoki OK liboso soki oyoki te yo na nzambe na yo toko sambisa yo te toko forcer yo te boko ndima Comment bakanga na terme wana les salaires individuels soki phrase yango utaki wapi ndeba tu soki na phrase wana les salaires individuels siko yo do sala mabe les salaires individuels bala kisala boye vraiment bala kisoka likamboye te les salaires individuels. Donc français wana soki utaka wapi na bakate français wana mais malgré cela soki ndaka liboso malgré bitumba wana malgré kochola to koloba to kosala nini biso to ngimeni mutu te to sala musala ya mutu te to sala musala ya nzambe. Soki ba lobi likambo na yo nini bezo koloba ke malamu bakutuna likambo wana malamu mais soki ozala likambo wana te donc c'est dire que les chiens aboient la caravane passe. Biso tozoke ndeka liboso kaka opesi biso merci malamu ofingi biso malamu ovali na biso malamu okoyi biso nyonso kaka malamu kaka mais biso ozaka kaka kotelema kaka na droiture kaka nde omoni force toza nango yango wana boyenge beni kotelema na volonté ya nzambe kosala volonté ya nzambe ata badifficulté ezali mais mawa na nzambe ezosunga biso mamaniasi. Ah, merci pasteur na koyoka penda. Na koyoka ba témoignage ya boye ba komba obile bokuta nango po biso to kanisa ko zala lem fumo sana nzambe chozo kamba nyoso okuta na nka ya malamu ndoka ba komba pezali. Mama nyasi bitumba makasi tamsu kolekana ba muso ba sala misala. Okay. Poso to azo sala ni misala. Azo futaye. Oui. Ata patron gangelie akoni maka parce que yedi ko futé to ba ko longola yi. Mais l'église to longola ka mutu te. L'église to ngangela yo te. Oui. To ko la soka ke no eloko yo sali eza malamu te. Mais ka ko changer. Sala malamu sala bo. OK. Mais parce que l'engrais tout n'appelle comme là. To sala ki kaka na makanti wana le msuba passer la poto basala kate ba dépendre kaka na église mais awa na yebite mo wana
kozala pasteur awa ndenge nini ozomeka ko mpe ko ndenge balobaka ko gérer yango donc kozala pasteur na kozala komeka kosala nayebi te langage yango so ozocomprendre mpo na afrique toyebi pasteur akosala te avandi kaka mpo azotambatela etonga na nzambe mais awa kozala pasteur na kalita mwa différence ezali yango nalingi omeka mwa moke koyebisa biso kozala pasteur kati na poto surtout mpo na travail na biso ya mofulu. Merci maman. Merci maman Nest. Mutuna kitoko makasi. Lokola papa nanga molimo. Rien que musala ki pasteur mais sika azolia wana sika azolata wana makamino surtout vina na masina na bana zaka na musala wana. Alors biso pe awa na poto c'est possible to m'appeler à niveau wana. Mais système autre kuti awa. Na Afrique passer azali wana akosala eloko moko te. Alosala ka musala ya Nzambe azali mo batrité berger mama. Asala azali berger. Alors sikoyo il faut azwata akosambela nyoso po abattre. Nous ne pouvons pas dire que nous avons ça la kate. Ce que nous avons souligné. Comme responsable. Oui, maman. Parce que on a Occident, maman, système ya pour moto kuti a on différent ma casse na tout monde en Afrique wa. OK. Awa. Oui. Donc ceux qui ont raté. Wow. Au ko risqué. Le bac à moi pour la facture. Maman nangani na zero bisawa na. Konima to kuti na poto waza pesa différent mingi na autre tiki na Afrique kuna. Donc awa suki obi kino oza passer obandi musala obi okosala musala te na kansi bakwa kotomo na ba facture pendant vraiment que osamo na yo moko. Donc il faut oluka musala yo posa la peine à revenir na yo pour ebanenga kosunga libota na yo ngosala musala ya Nzambe. Donc nde yango mama nasala ka musala asala ka musala ça c'est un mot d'attente sur la saison un mot d'attente sur le péminano le quoi la zagina format mairie pour un article na dit le quoi na bandi musala mwana za kalibanda ya ville ezate de la comme ça na sala kaka awa na ville alors nde yango wana to sali ce que mukolo tozui lay off tozui congé to bandi ce que tozui kaka ndenge wana mais toujours ça musala mana ngai to sala musala po nasu na pilibota na ngai za pe malamu. Donc ceux qui me connaissent là vont l'église est comme une nene et que ce que l'église est comme la capacité à beaucoup la pasteur. Oui, capacité à la. Problème ça na monter mais pour le moment ma kokana ne quitter l'église à ma kokana ya ko za charge na ngana monter. OK. Tozo bunda do sala musala biso tozo kumilesa komisunga. Mais ceux qui paient ils sont dali ah ko sunga pe pasteur zo ela mbaboy pasteur zo mo ali pa boy. Oui. Et bloc mon kani wani zanga kate. Ouais zanga kate. Mais ça malamu ko to sala. Mais tozo sala musala penza pona. Tomu sunga biso moko. Oui, merci pena pasteur. Mais pasteur, awa na ville Edmonton, na yebi ke ba église ezali belé. Est-ce que vous voulez les quantités que vous sangana pe net ma d'autres monde en Afrique, vous savez pe conversion moko, vous savez ba boche baptême. Oui, vous sangana bino nyons ba pasteur, biso pe to yo kalilo banandami. Ya merci mama na ngai na kasi eloko wana pe avant même na banda musala oyo. Namona ki programme que zoma ki ndenge wana papa pasteur to kutana ka papa pasteur to sangana to solola mais na ndenge pe esila yebana ko tuté donc no papa ya moté le côté à biso bolingo bino côté à biso bolingo aussi ça on va bonde nini pasteur ya eloko wana en tout cas vous avez raison il faut tout biso pe tout le capé délivrance côté wana oui papa pasteur tout le capé délivrance ya biso moko oui pour côté ya batu bolingo nous avons bolingoté, nous avons ça area pamba. Oui. De l'autre côté, nous avons des fois nous sommes pasteur, nous sommes sans exception. Oui. De photo lukam, nous avons que ça là que. Bon moi nous sommes émona. Émona na église. Toli pena na église, maman baba sentir pena pasteur songolo, na pasteur sangani penda, pour saluer conversion moko, biso no stocké to yo ki lo banzambe.
En tout cas, tu sais pas ma case. Maman, ils ont ma bêtise qui te commande en gars. Ceux qui sont tout numéro zambé moko. Oui. Ce que tu as kabana pona nini. Et là, Kowana, ils ont maman. Na peta na ba période moko avant bana musalawa. Oui. Na mona kis et là Kowana ibandaki déjà. Tokuta ba pasteur bozo solo là. Mais na ndenge pe et comme souté na éviter ceux qui peut-être ceux qui peut Covid, ceux qui n'a évité. Peut-être Covid, mais et là par exemple malam, d'ailleurs na pesi mbote papa ya na kutaki pe na musala nzambe. Na pesi mbote pa ya pasteur Noé azali ana ngai. Na pesi mbote pa pasteur René azali ya na pesi mbote pa pasteur Msusu ba baza ebele basami. Donc pisongo bango somoti kula pa mola bino na sipe makasi wana bazali ba ya oyo pe na kutaki bango na musala wa. Alors na pesa mon père respect makasi. Po ezalaka soko kuti ya il faut Olanda lokolo. Donc c'est ça en tout cas suewana mokolo ezali pe kola kosunga pe biso même nga avana bana musala na so na télévision. Avana bana musala oyo presque ezaki 3-4 jours avant na kende na kutana kina pasteur moko. Na kutana pena komo na ye pasteur Noé. Na zalaki na ndaku na ye na fosa skatio na ndaku na ye. Na ye pasteur yaya nazo banda musala. Na yebisa kina solaki na yebwe. Bondela pe pona ngai. Azawana azana télévision azolo na nga poleli. Na fukami aboni lipo na ngai. Abi en tout cas musako zamba batela yo apambola yo musalo ekini liboso. En tout cas, tout comme on a souka émission na biso, des questions na biso ya souka to ngai to na pasteur na mono na alliance. Papa na ngai oza marié? Oui, nazali marié. Nazana bana 4. Peut-être comme tout so ka solo na bozino. Lolengi nazoli pe bana wana. OK. Mais na libala en tout cas l'autre comme na 17 ans de mariage ngana mwasi na ngai. Et puis na ba pesinga mwasi moko malamu. OK. Témoignage à kitoko, mwasi akomi kitisa, mwasi alili prière. OK. Okomona mwana bisala salate. OK. Na yebiso ke donc na yebiso ki masi musu batapeka lolenga na yebite. OK, azo soutenir yo pe na musala nzana. Mwasi na yebiso ke na yebite soki na mokilo basi batapeka modèle wana à part yanga na yebite musu batapeka modèle wana yebite. Wow. Kona ba na preuve te. Wow, pourquoi ça so kombo na poto pesa tambo de na Julie Chako. Oh maman Julie Chako, maman ine ja pese ba bote de